Ma mission TV, le miroir du monde. Il est dans le liputa calabas, tongango c'est comme on a liputa sikate. Bah tu vas comprendre tes Congolais, on dirait mayele y a eu vacances. Mais bah on comprendre ngo. Pour nature ana ba loi na yi. Congolais ngasa ba loi na yeza la contre nature, mais nature a zong sa bango n'attend. Moko sa kabila tena mi ba tena tu la cour constitutionnelle. Bango tu vas kufa kama encore. Tozo la kabila déjà. Ozela ba kufa kama Tolobaki que le pays va mal. Direction Fati Azui et la direction Yamabé. Maintenant, tout ce qui n'a limité morte tumbami, bango na bataille de pes, na batuya PPRD. Bango na bango bitumbe banda. Tolobaki que boké mabé, ba vous avez pouvoir te ba nommer yo. Au moins les résultats nango. La bourgeoisie comprador et impose la volonté na abrutissement, na violence. C'est la bourgeoisie comprador yango tozo vivre siko. Moi quelqu'un yanké bazumbo en otage. Bango ba coopérer na batalibanda yango mona chinois soko elendi samedi ko mimvama. Chinois ko beta congolais ninga lingi. Congolais au salaire rien. Kabila ndem tasa ba fait ba copene tisiko. Mutana cop siko na ba FCC ba cour ba seni kabila na encore. Kabila mutana ça va faire né. Eza penza soni mingi. Ne pour la cour de la honte es malangai. Cour de la honte et de bêtises. Mumuto kola honorable Raphaël Kibuka. Ba voter à ça pour la Mwamba. Donc surprise pour et le bin à Kibuka na Nambaou que baza voter la Mwamba te. Bana Mwamba ba témoin. Muto kola madame Ingele. Ati au moins même l'homme na ba fiche sur la banderole. Papa wana azolukela biso makambu wana okosuka na ye mais papa nani ozo China Rambo demo wana China Rambo aolukela biso ba problème Kabila biso to ligne lisusu te atika biso soki azokosa ye na Fati alanda ye nazola baboye ba diaspora bon revendiquer la partie libanda biso pe wana to bani la action. Ma mission TV, le miroir du monde. Ma mission TV, chaîne à référence, dans la République démocratique du Congo, Topé Sibino Sombote partout dans le monde, Bozali Kotala Bisso, Martin invité sans fusée, ensemble na honorable Jean Koubal, Bisso Tutuebi, oh vraiment azo pesé, nakati ya Mboka na Bisso et Sali Pasina Mawa, na Likambu, oh ekolele awa. Alors Mbote Jean Koubal. Mbote ndeko. Jean Balingano inde makolo na nzela royal poto kende na cour na ebité soki pourquoi ozo comme siko na cour po na ko zala ensemble na bande ko nyonso o baza kuna tozo sa sit-in na cour po toi d'accord pété na ba arena deux po mokili pe mona que makamba cour rango pe eza te liloba ya Nzambe ayanga toketo vandi wana to bamona biso ofandi na bamona bino. Alors honorable Jean Koubal lelo toza na président de la République o aza na mboka na biso to ebité soki vraiment alobi pona makam na bino pona moi tamuke bo tomoni mbala moko ba invalider bino nyonso na ebité soki okoloba ni pona ngo président ayoki déjà ba sango ya makambo bien te il faut ça ayoki yango mazapende awate. Mais makambu Kabila nde mutasa ba fait ba copene tisiko. Mutana cop siko na ba FCC ba cour ba seni Kabila na encore.
Kabila Moutao ça va faire né. Mais si on a un mot ka IDPS n'a pas perdu moi ba désordre wana est-ce que ils a vraiment normal le beza ba mafia moko au bazoko sa population. C'est normal. C'est-à-dire là nando ba liputa kalabas ba tongango sika mona liputa sikate. Ba tu ba comprendre te Congolais on dirait mayele ya vacances. Mais ba comprendre ngo. Po nature na ba loi na yi. Congolais nga sa ba loi na yi za la contre nature mais nature azong sa bango n'attend. Voilà. Alors honorable, est-ce que vraiment na ndengo landi la procédure makambo okokipe ko zonga na yo ou bien etika la rara bongo? Oh todo ça po ba zongela ba faire na bango ya mbruit. Tout ça la boue po ba zongela ki ya mbruit na bango parce que on peut pas tous à la prise en otage par quelques individus. Hein? Non. Hein? Alors merci vraiment honorable toza inde tozo kende o esali ba congolais partout dans le monde bazo benga biso pona kana yo balobi honorable Jean Gbal aza muto vraiment o esengeli aza na parlement po mutu et salara na ebité ba maman Antoinette partout bazo landa yo po na likambo ekolo bande na biso ya diaspora repesa bango message ndenge nini po biso tout tozo kende siko court. La bourgeoisie comprador et imposera ba volonté naie na abrutissement na violence. C'est la bourgeoisie comprador yango tozo vivre suko. Moi quelqu'un yanke bazumbo en otage. Bango ba coopérana ba talibanda yango mona chinois soko elendi samedi ko mimvama. Chinois ko beta congolais ninga lingi. Congolais au sale rien. En fait bourgeoisie o ba benga bourgeoisie comprador et fonctionnaire bongo. Ils ont imposé abrutissement na kati ya mboka. Ils ont imposé violence dans le Mboka, il y a un na bapay. Mais bon, il faut éviter. On a évité ce qui est mandat na monsieur Koya, on peut postuler les sous Mboka na biso ce qui m'a remboursé cité. L'avenir appartient à Kolo. Si le président Nangana yo yango tozana na boulevard na Royal. Na immeuble intelligent. Avenir yangai na kopeso makamba avenir te pona ambiku dite. Non, c'est la présidente Nga Yangoyo. Tout ça qui est hôtel mais la cour kuna te expliquer que au Betimabi. Alors merci vraiment bisotou inde na cour total la siko événement batu baza tellement belé au peut moni population toujours na simana yo o ba po ba accompagner yo baza toujours na ba colère na ba méchant. Tomoni batu basiliki basu vraiment basiliki toko mana inde apotoke. Alors merci la batu tout bala na biso batu baza tellement la kanda ana royal biso tout inde cour papa olinga baksanini nana ba moko sa kabila tena ba miiba tena batu na cour constitutionnel bango tu ba kufa kama tozo la kabila déjà bozela ba kufa kama siko destination la cour destination la cour pour la marche ça pour la nini to revendiquer pour ba député na biso mais ba député biso bazo kata oso kama ba député na FCC otia biso bango baza kuna baza batu te kako bino baza batu boni boyeko opesi message ni batu tout balando partout le monde pour na Congo na biso ndenge ba makambo zo koma seko koma boye nazo ba boye ba diaspora bon revendiquer la partie libanda biso pe na to bani la action merci. Alors merci Olingo Baksa. Merci beaucoup l'engina Bakselon moko to lobaki ke le pays va mal. Direction Fatia Azui et la direction Yamabe. Maintenant, tout ce qui n'a limité, moto tumbami, bango na bataille de pes, na batuya, PPRD. Bango na bango bitumbe banda. To loba ki ke boke mabe, ba vous avez pouvoir te ba nommer yo. Au moins les résultats nango. Au moins par nana makamo sali Fati. Fati to bisa ki yo Kabila kende, yo le Kabila mon partenaire. Tu vois maintenant les conséquences maintenant. To yena cour constitutionnelle. Ba obo invalider nyonso, ba yo opposition. Na faveur ya yo FCC. FCC c'est pays so ke zaki ya yo mbelo bimaki président. To longo Shadari, to longo na batuna yo, obino bozo zongisa na guise de quoi? Yo cour constitutionnel, o pesa ki nani ba preuve. O le yo zo ko invalider mamsusu, o za mamsusu o vandi sabango. To boy, o koya eya bitumbe bandi. Alors merci la générale Nando les crocodiles maman générale, maman Antoinette biso tout na cour kuna, total vraiment ba Peter Kachama, leader européen, to landela vraiment makambu ekoleka kuna.
Martin Engi Vitesse Afizé na ma mission TV tozana toujours biso tout au moni ndenge ba invalidé ba député Yalamuka donc tozana toujours pona kolandela lisulu ko lisu makambu et kotambola donc partout dans le monde bozolanda biso na ma mission TV to qu'est-ce qu'on a court tolandela makambu. Merci. Merci mesdames et messieurs, voilà tous en coup constitutionnel awa na royal na ville donc place bande qu'on a biso honorable député Yalamuka o ba invalidé bango ba ko déclarer tous ensemble tellement ébélé na cour na bande ko vraiment ébélé mbote papa mbote papa toza na cour to moni batu bazebele bazoemba basiliki na ba honorable Jean Goubal o ba invalidé bango na ligne pesa message partout dans le monde bazata la aussi eza penza soni mingi ne pour la cour de la honte simanangai cour de la honte et de bêtises mumuto kola honorable Raphaël Kibuka ba voter à 100% la Mwamba donc surprise pour et le bina Kibuka na Nambaou que baza voter la Mwamba te bana Mwamba ba témoin muto kola madame Ingele na c'est au moins même l'illuminati na ba fiche na banderole mais balobi ke Kibuka mama ba voter te bazui ba yani Ingele a trompe bango balon Kibuka batie mwasi na ye et soni pour la parler ici à mboka biso yango défendre cette fois-ci nous allons mourir pour ce pays so boma baboma advienne que pourra. Merci. Alors merci vraiment bino tout bolanda bandeko baza ba méchant et belé mbote papa mbote mingi na peso mbote pona kanda mais na ko pesa pe mbote te kanda nini lisusu biso tout na coup pona ko déclarer kanda nini lisusu kanda honorable na biso ne balongole biso msanga utiki sensu musika musika utiki sensu na kanda na bomi musana nga journée ya lelo pona député na biso azwaki to voter na mutema moko apesi betu mbongo te loko te mais to votaki to aboyo balongoli yango loko biso to yeli awa olobi misiko na bakonza mboka nyonso baolando pona makambo ekomi kokwea na kati ya mboka na biso na yasi bakonza mboka bazo samso député na biso to votaki biso to votaki na eloko te to voter pona asala biso musala député so maele ebele to votaka bango basala biso loko moko te yango to voter abimaki deuxième na Mwamba na ni Congo mobimba abimaki quatrième donc nde azana to na ebele koloba te to na kanda makasi ma oza kanda makasi papa obakisa mwa muke toza na coup batu nyonso bamona biso na la police batu baza tellement ebele na honorable en tout cas vraiment toza dessiner le coup o uti ko sala pondé ba invalidé honorable Raphaël Kibuka honorable wana to votaki apesa ta mutelo côté biso to uti musika to délégation ya kisensu to a ko déclarer neni ba ko invalidé honorable Raphaël Kibuka kabu
papa wana za papa malamu asungaka biso moko to voter en tout cas vraiment neto yawa toza kanda makati wazongisa papa wana po asala musala lolenge sengeli siko bino bo valider seke bomoni ke yeso na bosolo bino bolingi asa na lokuta ya lingi ki ngwana bo valider. Merci papa. Donc toza tellement ébélé toza ba image nyonso oyo ezoleka olingo baksa bakisa pusana boye mote papa eza ko baksa rara méchant olingo pesela ndenge nini to peseli boye tolobi toye pona ko sepelisa papa na biso kibuka to comprendre te papa oyo to vota ye biso ba peuple mutu to vota ye yango bazokende na biso ti wapi azana MLC Lamuka toza na ba journaliste na biso awa tozokende wapi bazongisela biso kibuka numéro 331 bazongisela biso na mwamba nakangana numéro na mutu zwalo bilini na baisa papa wana azolukela biso makambo wana tokosuka na ye mais papa nani ozo Chine Arambo demo wana Chine Arambo aolukela biso ba problème kabila biso tolinye lisusu te atika biso soki azokosa ye na Fati alanda ye biso ne awa kotoyo. Alors merci Bilonde à côté donc merci tous aux images après donc ma mission TV chaîne à référence nakati à République démocratique du Congo on est décidé à Martin Fayou et puis mbote papa moi message m'inquiète aux na cour na ba honorable pour na ko déclarer message ezaka boye nazobe sa ba voisin bango moko na opesa bango adage kabuluku kafwa kambila bakamane kwa wilta moyeni tonjulu lubilu kufika kwaka bakadia c'est-à-dire mbwa asimbwa ala kasiku to fingi na ngai on non mbwa asimbwa c'est-à-dire taba yebisa yeke no oyibaki eza ya yote isaki nani ba isa Felisco oyibi ya yote azotaka tembe lelo tuna sango ya limete quelle la 10e tuna sango na tindi yo kele kuna oyo kasango. Merci vraiment ma mission TV chaîne à référence merci maman Antoinette ma mission TV yango Ma mission TV, le miroir du monde.